Tata ba mama bande kobalandi manaka ya biso ya Canal Congo télévision mingi penza ya journal télévisé lokolo ya Congo na ebi ete bo selengui ba ikyo bo se bitando ya binompo ya kolanda sango ya biso ya sima ya nzanga ya lelo kasi to fungola sango ya biso na sango eye mokondi ya badongolo miso ya M23 okumbo ya Bertrand Bisimwa ona azali bongo konyokolo ko bana ba ikolo Congo démocratique omonyele ya ekolo akomaki lelo onzela ya compte Twitter na ye na koloba ete solo ye azali kopesa maboko lisungi elongo na lipingali ya ye mobimba ya M23 epa ya candidat numéro 3 mwana mboka Moïse Katumbi ona atie kombo mpona boweli ebonga ya kokamba ekolo Congo démocratique omaponomi mazali koya ya mokolo mwatuku mibale ya sanza eye tozali na yango na boye komuno makomami yango yango etalisi ya solo ete mwana mboka Moïse Katumbi azali bongo motindami ya Paul Kagame Game au Mabele yekolo Congo démocratique maloba maye ezali engebene au maloba ya boko ba manyoli politique yekolo Congo démocratique na kolobaka ete makoma maye yango penza ezali mpo ya kobebisa elilingi ya candidat numéro 3 mwana mboka Moïse Katumbi. Tuzali kukupa pungo na sango ya biso epa yesusu mwana mboka Mark Kilenge toko puku la lokomotive ya lukunga ona ate kombo umaponomi ya bantuma ya bana mboka nimelo 496 ongambo penza ya lukunga atambola ki mokono malobi luleki na komine ya munga fula pe na ngaliema epa iwapi ezalaki mpo na kosala masonjo lumi ya ye na kosololaka na babazi na ye peko yanolaka na bosenga ya bana ba ekolo ongambo ya lukunga tolanda ndenge elekaki na bilili ya héritier tu bilando ingunduka tope babengi na lopoto locomotive ya district ya lukunga mwana mboka Mark Kilenge toko puku candidat na députation nationale na lukunga na numéro 496 azalaki kokende na commune ya monga fula mingi penza na quartier congelos mpona ko silisela na bana mboka ba bazomi na commune ena mabenga manene miye masila bongo kokela ma ena komi kopesa la bango mpasi ya kobika na kimia na yango amemaki basaki mpona kosala mosala mwango kasi tika tokundolo la bino ete eleko kaka bana mboka bamonaki ye moto oyo alakisa misala ebele wesika ya maloba mufinuko ya lukunga bango moko babelelaki na mwana mboka Mark Kilenge pesa na biso balokasa ya niemelo na yo ya maponomi mpo ete biso pe lokola tokende kompanza sango malamu ya misala na yo kosalaka pe tovote yo na boye ntango kaka kandida numero 496 na députation nationale mwana mboka Mark Kilenge tokopuku abimisaki balokasa lina mpona kopesa bango tokokundi la binote bana ya monga fula bawele la ki yango atako mapato pe mbongo bakowele la kaboyete kukamwa Mark Kilenge yebisa na biso ozali nani mpe sekele na yo ezali nini penza ete bana ya district ya lukunga balula yo na motindo boye toko kundule la binole susute mobembo ya lokomotive ya lukunga Mark Kilenge toko puku yango esuka kikaka na quartier congelos te na monga fula kasi akendaki lisusu na quartier Dallas na boye kuna ezalaki epesi mbwa aboyi mpamba te na boye ezalaki na tata moko na quartier ena ona akufa miso kasi akotisaki bosenga bwaye epai ya candidat numero 496 na députation nationale na koloba ete bazalaki na bosenga ete lotiliki ekoma mpe epai ya bango bavandi ya quartier ena Nzambi bakobika kase na molili kasi bakotala kalotiliki na musika epa ya bato basusu na yango bosenga bwango elekaki mpamba te epa ya Mark Kilenge soso ya mboka abungaka nzela ya ndako te batala kaka bolobi na tongo makasi molobeli ya bana lukunga na Assemblée nationale Mark Kilenge na esika ya 200 metres ya singa eye basengaki na bango kote lotiliki ekomela bango kasi na bolingo na ye elutandelo epa ya bana lukunga mingi penza na quartier Dallas na boye amemelaki bango 450 metres ya singa ya lotiliki yango penza ezalaki bikamwa mpona batata bamama pe bilenge ya quartier ena
na yango etindaki na elenge mobali ona azali mwana ya tata oyo akufa miso asenga kisinga lotiliki kosala penza lisikulu ya botondi botondi na marque kilenge tokopuku busimba eto botamboli bwango marque kilenge tokopuku atambolaki ye moko te kasi atambolaki elongo na candidat provincial ya mwana mboka Moïse Dienda oyo nimero na ye ezwami bongo 115 mpe asengaki na bana mboka bapo na ye ebele boye nde ezalaka lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Totika la sena sango ya mwana mboka Marke Kilenge tokopuku ongambo sasa ipe ya komine ya Ngaliema epai wapi akiendaki na kartye Kindele kopesa na babandi esika ena singa ya lotiliki na boye tokobina yo eritie tubilando. San joli eye bango kuna na lokuta bilobele ya mpamba pamba ezanga misala kasi pona lokomotive ya lukunga Marke Kilenge candidat deputation nationale numéro 496 ye azali ko imemela bana mboka kaka bosolo pe misala hey, tika tokundele la bino ete na sima ya komine ya monga fula mingi penza na quartier Congelos mpe Dallas ongambo ya champ de tir uto etelo ya dibobol na boye lobloleki ekoma kingala na mwana mboka Marke Kilenge kokende kosolola elongo na babazi na ye ya komine ya Ngaliema nzoka nde obokutani bwango lisikulu lizalaki selioko kosenga na bana ya mboka mingi penza ngambo ya Ngaliema omapono mikopono kandidat numero 20 Fati Beton mukwa tombolo mpona kokamba ekolo Congo demokratike kasi mpona ntoma ya ekolo bana lukunga esengeli na bango kopona le lokomotive ya bango Marke Kilenge na numéro 496 mbeli susu na députation provinciale na Ngaliema esengeli na bango kopono mwana mboka parti di bobol numéro 191 mbeli susu na municipal mpe kuna kaka na commune ya Ngaliema esengeli na bango kopono mwana mboka Paul Mpiana na numéro 436 na boye mobembo ya ye ya Masan Joli akenda kibongo kosema na commune ya Monga Fula na quartier Kindele na mululu ya bofungoli esika wa yambo ya bokoti si mai eye ezwami liboso ya clinique universitaire wa pepai asengi na bana mboka kotoko mai mikolo misato ya mpamba pe na sima na yango bakobanda kufuta kaka 100 francs mpona kotoka mai sika tokudula bino ete mwana mboka Marke Kilenge azali bongo moto ya liboso kokotisa mai mapetwa na quartier Kindele kuna na Monga Fula na sayo motema na mobembo moya salaki uto ebandeli baimboka bazanga kikolo bate na lolenge loye toye awa po baye ko tela biso mai pembeni awa yango tozo sepela makasi tosufi makasi na kati ya kartye o bateli biso mai tozwa nanu ofele 3 jours apres 3 jours tobande otokango 100 francs nzoka nde po ya kotondolo tina ya misala miyazali kotambolaka onte ya bakomine sambo ya lukunga mpo ya kosalaka misala ya malunga oboso ya bana mboka Marke Kilenge lo lokomotive ya district ya lukunga atondola kibuye lokola balobi lose la vie biso mpe toye kopesa vie alors tosepeli makasi bible lobi esengo ezalaka ya kopesa ke ya kozwa biso topesi na bongo bobosana te toza mpe bakandida na élection na élection eza koya tozali numéro 496 bapaya baya kokosa yo te mopaya koya lobi ya kokende na biso tozalaka awa toza awa depuis 10 ans lokole ya Congo ndakisa ya mbongana. Maître Gisèle Kabanga ona atie kombo ya yempo ya boweli ebonga ukati ya bantoma ba ekolo Congo démocratique ngambo mingi penza ya Assemblée nationale numéro 863 na district ya Tchango akendaki mokolo mwalelo kosolola elongo moko na base na ye na quartier Bel Air uto commune ya Nsele elekaki boni boni Bruno Nzinga pe Laetitia Bile po bazalaki na ye elongo tolanda Toulou
emataki makala matika laki bosenge koyeba ete bana ya komina sele quartier Bel Air bayambaki mama ya bolingo femme Dorcas Tabita misala na ye ezomonana na nuwana maître Gisèle Kabanga candidate depuis peu numéro 863 ya lingomba ya politique ebengami UDPS na regroupement na kombo ya alliance de Tiseke Diste unifié et allié atelier na bokuse tina bokeboye na quartier Bel Air ezalaki pona kosolola na base na ye na tina matali maponami ya mobu moye o maloba ya maître Gisèle Kabanga ye atalisi base na ye ya Bel Air te esengela bango kopona to pe kovote pona polo te mbongo te kasi esengeli na bango kovote moto oyo azali na souci ya tombwama ya quartier na bango Bel Air kolongwa na ye na quartier Bel Air maître Gisèle Kabanga akendaki lisusu kosolola na base na ye ya quartier Boulambemba kaka na komina sele mingi penza na eyamba ebengami retour Kaumba wapepa ya solola ki lisusu na bana Boulambemba kaka na tina ya mayema tali maponami pe atalisaki bango kake loko moko esengeli kopona pona polo te pe mbongo te epa esusu maître Gisèle Kabanga ayebaki na kokabula lokasa na quartier Ibale pona kotalisa na bango numero na ye oyo ezali numero 863 na suka maso mama moko elongo na maître Gisèle bango babale balobaki boye awa tozo sepele na mama na biso Gisèle 863 mama na biso ya tiangu jeune mama asunga biso toza na bapasi ebele biso ba mama misale ezate ba mususu tomema zelo tomema mayi po bana balia bana batanga ba papa baza na misala te nzela kutu ezate mokokende kosomba biloko tokolekela wapi na biloko wana ba transport webele mayi ezate kura ezate toza na mulili lokola batu toza na zamba kombo na ngai maître Gisèle Kabanga Ngamala nazali candidat député national na tiangu numéro 863 alors lelo na ye na ba électeur na ngai ya Bel Air awa na commune Nsele kolakisa bango motu yo ya ba élection ezali koya ete bana na conscience wana na maturité électorale parce que oyo ezali ya mbala liboso te tokele na élection alors kolakisi bango déjà ba oyo eza déjà mokonza mboka na biso asili korealize alakisi volonté ya komema mboka na biso liboso mpona pe tovote na numéro 20 na présidence na ba élection na biso ya le 20 décembre 2023 oyo ezoya mikolo fiscalité alors tolakisi bango mpe bolamu oyo esengeli na bango koyeba na makambo nyonso oyo mokonzi ya mboka asali epui na bolamu ya koluka kopesa bakandida na biso ya kopesa mokonzi ya mboka majorité na kati ya parlement mpo epermetre ye asala mosala ye malamu lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana na motuna ya koyeba oyeleko eye tozali na yango ya maponomi bana baikolo Congo Démocratique mingi mpenza bazali komituna na ntina ya maponomi ya bapesitoli ya bakomini to mpe bakonseye komino soki mpenza yango ezali nini talaka ntina biso mokolo mwalelo bapanzi sango ya JTLC tokendaki kokutana elongo moko na mwana mboka Ale Kabongo ona ye mpe atie kombo onte ya bato bayeba kowelela ebonga ya bapesitoli ya komine ya masina mpo akozwa makanisi na ye ameka kotondolela biso na mokuse mpenza soki maponomi yango ya bapesitoli ya komine ezali mpenza ndenge nini mpe ezali mpona nini tolanda babengi conseiller communal tolanda sasa epi yano mwana mboka aleka bongo apesaki biso na lolenge loye donc bango babanda kosokipe na makambo oyo etali commune eza lokola mini ensemble na kati ya commune kotala musala bokumesta commune azali kosala asikazo kotambusa commune na ye malamu to pe mabe bango baza wana mpona miso na bango ezala likolo ya bokumeste batali saye molongo ete ao sali malamu ao sali malamu te ao bebi sito sali bo bango pe baza na nguya tono makoki ya kobengisa bokumeste ndenge tomonaka na ba province ba depute provincio bakoki kobenga gouverneur aya koexplike bango likambo moko ya mabe bamoni na kati ya capitale soit na Kinshasa ndenge tozali to na ba province mosusu nde toza nango le 26 province nga pe nazali candidat moko ya ba conseiller communal na commune ya Njili na Tchango numero na nga ezali 414 yango na sengi pe
na bana ya njili bomeka quand même kopesa biso pe ngolu to chance wana nde balobaka na na français to meka pe kozala nesika yango to tambusa pe makambo ndenge mususu bosimba te mwana mboka aleka bongo azali moko abana mboka baiba pesi ba komo pa kowela bibonga na tina kozala bongo conseil communal lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana kaka na sango etali bongo maponomi ya solo mikulumiye oyenguma mokondi Kinshasa okoyoka mingi nungu ezali kotambola na tina ya candidature ya mopaya talatina elobeli ya biso etambola kimokolo mwalelo oyenguma po kozwa makanisi ya bana ba ekolo na tina ya candidature ya mopaya na boyelanda bango ndenge babeta kilokole elobeli ya dedi mujinga Tina likamboli ezali kolobama mikolomiye na mululu mwa kobele la ponanga ponanga tope campagne électorale nani azali kandida ya bapaya bala mboka bapesi biyano mena likambo etali ba kandida ya bapaya wana isengeli toloba yango na bosolo nyoso ete Congo ezali mabele ya bakoko na biso Congo ezali elembo monene pona biso ba kongole ba etolingi vraiment Congo esengeli vraiment to batela mabele na biso na kokende ko voter bande ko oyo basali vraiment ba congolais ba yebasani na makila ya ba congolais parce que mopaya akoki ko linga mboka na biso ko leka biso moko ba congolais te bon pona ba paya toyebi na mboka na biso ba paya baza na ba candidat presidentiel ezali kamo ko moletu ayebi ke ezala ba candidat presidentiel oyo baza pas d'origine congolais donc ce n'est pas que ba inventer ngo mais ba intervenir na bango moko baloba yango pona wana na ngai en tant que congolais en tant que simple citoyen na ali pendant les campagnes parlementaires na banza biso mo congolais total apote mo paya azali be mo paya moni mo paya azali mo paya jamais alors jamais a ko defandaka ya peuple lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana Likambo ya vignette mikolomiye au engoma mokondi Kinshasa yango komikosala ete likambo ya mbuteyage sel mabongo o banzela talatina biso mokolo mwalelo elongo moko tosolola ke elongo na mwana mboka Christian temete me ona azali molobeli ya Union Sacrée pour kozwa makanisi na ye na tina likambo litali bongo vignette o engoma mokondi Kinshasa tolanda ye ndenge abeta kilokole Christian Temeteme asola kina biso moko mwa lelo na mutuna Miami bale bapandisa ya journal télévision ekolo ya Congo basola kina ye elokwaza ki maloba mwana mboka Christian Temeteme abete ki lokole pona tina likambo tali bongo vignette ne ko Congo démocratique mingi penza ngumba mokonzi Kinshasa yoka ndenge alobaki troll ya vignette to ya banja ya transport ezali lisusu na tina te na mikolomie ya décembre boye tozali en plein campagne électorale to kende maponomi biso to moni tina ya ya contrôle ya vignette to tina ya contrôle ya ba documenté na mikolomiye hein zambi ba candidat ba ko sala ba mituka na bango ba susu pe ba sala ba catch pour ya ko battre pour ya ko sala campagne électorale ya ya bango kasi to ko mona mbilinga mbilinga na ba ré boyokanité entre ba agent ya vignette entre na ba agent ya transport na ba ba ko battre ka campagne au moment campagne électorale ezali ngonga ya tension hein biso to moni likambwana ezali na tina mingi te zambi gouverneur pe mosala moye pe sili azaye moko pa zali candidat atika contrôle ya vignette atika contrôle ya transport gouverneur oya koya na ba mai na ba juin akokoba mosala wana lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana Na sango mosusu po kosele ngwana sango ya biswa mokolo mwalelo bosimba ete mokolo mwalelo molongo momba bazali kokundula bongo mokolo ya mosala ezanga bongo lifuta talatina biso bapandi sango ya JTC tokenda kibongo o banzela po koyeba pene ya bayimbo ka soki bako koyeba bakombo ya misala miye motako kosala ena ezanga lifuta na boye Ded Mujinga atambolaki elongo Mumba bakundoli moko mwa lelo mokolo ya okolobela journée internationale ya volontariat talatine lobela journée televizio okolo ya Congo ekitaki moko mwa lelo na nzela pona kozwa makasi ya bana mboko na tina mokolo mona yoka ndenge balobaki Croix Rouge basala musala makasi penza dernièrement nga moko na moni ndenge na kingabwa mutu moko akufaki avandi bavandika wana na potopoto batu bazo yate nde bakeko benga batu wa Croix Rouge bamoni
nde ba yeko luka elamba dra basombi ba yeko zipika mowei nde ba yeko kene nango na moro na za ku encourager bango makasi po so ba zangi wana musale silit pona bato bana ba bonne volonté bazara na bolingo makasi. Donc cela fait partie déjà dans mon assemblé la raming il y a Luka toujours à aider Batuna Mokili. Mais je pense qu'il faut le temps d'abissoyer bandenge ni nyagoki ko sala moi ba prime moro boye ya repesa bango parce que baka ezebele automonaka par exemple il y a ba accident il y a ba mambo ebele bele ba to kozwa volonté wana ko ke sala ba biloko wana ce n'est pas facile kolo oyo ya ba bénévolant na yebite na lekisa pe mwa ngonga moke na ko sala mosala yango oyo moke na ko ki kolo ba izeleka ko encourager bandeko mingi mingi bande bilenge ba yebazali na makasi ya kosunga babola kosunga ba yebazali kobela soit na ba homme de vieillard ezali mosala ya litoma litoma nango nkolo Yesu nde apesaka lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana sombele suka bisanga bolobo suka bimbele wanezalipo kwebisela bino ete na sango eyende to kusukisa na masomo etulingela kipo akotondola bino na mokolo mwa lelo kasi suki sango eyekomi kino onda ko ya bino wopesa bongo liboki ya mbe epa mwana mboka Bruno Nzinga ona azalaki ongambo ya masini elongo moko na Ibrahim Kusubalaka kasi ongambo ya bilili ezalaki bongo Olivier Longwango pe masomo ye makamba maki na bokambe miya Flori Mbenga na kumbo ya bango banena tombe na bolo Land Malam, Yamanaka ya Canal Congo, Télévision.